machangai na prophétie so mona la si elamba oyo ya nzambe eza elamba ya sacerdotal babengango eza bilamba ya musala tozala banganga ya nzambe biso basango bata bilamba ya nzambe tozala banganga ya kisi ba féticheur ba marabu bata biloko na bango na bakiko na bango na ba bougie rouge et biso pe to banganga ya nzambe e ngai pe oza ya musala oyo na sala musala na ngai ba mission mingi na sala toujours na zambala yango o wana bato bangana bango te pona zambala c'est ça en fait. Donc ceux qui te meki kolanda muke donc oza prophète oza oyo moko ya motinda mi nzambe oyo alingi asala canal moko pona oloba ba oyo mboka. Bon prophète ote kolanda ona ba émission na oyo lekaki to mona ki sur ba prophétie sur ba base ya makambo oyo te kolobela. Mais jusque là tozali un peu komona lokola ba signe déjà bandi ko salama sur ba makambo boye oyo te ko ebisa biso ba dernièrement. Et sur base de ngai to meka koeba vraiment mukie quel est le genre ya ba prophétie to quel est le genre neti ya mutu oko prouver biso déjà kino journal elo o déjà to moni neti ba musicien na biso moko to yo moko otangi la biso kombo to moni déjà que ota ko prophétiser dernièrement na émission moko to yamba ki o alelo mais lelo to tu ko mona ke makambu déjà et comme ko kende na lo lenge kani ota ko lobla biso. Bon, point de vue nao sur makambo te kolobla biso makambo zo lobo zo continuer kolobe zo continuer ko salama mais o ba imboka bazali ko continuer ko tambola na kati na ko bunga ko ki koloba nir sur yango. Oui, makambo zo ekana année o na mboko na ngai Congo et ça va me laisser na prophétie depuis année passée 2024. So nazo kosa boke n'est pas Mama Kapash, boke Kapash TV, botala bobeti prophète boski sebe bomona émission o na lobaki année passée il y aura un basketteur à Okufa to monaki mutuli ki be personne na lobaki il y aura un catcheur à Okufa il y aura Edingwe et na lobaki mama coup de terre na Congo et bana est et aussi maté parce que chef de l'état président Tshisekedi na molongo na pesi ba mbote mama Desiakero président de la nation président ce qui dit pouvoir na eza reconnu par nzambe donc botika ata seli 50 botika e nzambe habita akata alliance na e akata mandat na e yango zo kokisama pena lobaki ane oyo ba musicien ba kosila wana na ke papa Landry na sake émission pa na e bokeni pa Landry na chaîne bokeni kuna bokomona makamuna baki na baki même pas deux mois ba musicien ane oyo ba kosila réellement na ko mona la coste abeti concert il y a 2000 places à 50 personnes ba koti kutu ebes ba beti 30 personnes ba koti et ça honte eza kosila na miteke na lobiki na problème na e eza monzo révéler ngai na lingaki bino bokomona la coste asili pe o bazoya bokosila mikolo ya eza te na raki na mino eza professeur babisa ngai na problème na coste te na pese mbote muki atonga na za prophète de nation les vraies nations eza ngai eza te oyo okaka wana nzambe abosana bango eza ngai na zusuko makambo na ngai na travers ba pasteur ebele oyo bakende ba kombo ba épuisant ngai na pesa ba prophétie na pona bango ba koma lelo ba o ba koma lelo mais ngai na tika lelo na tika lelo mais nzambe ba prophétie ko na bima mukolo masolo eza ngai. Bon ndeko Moïse Kiseni toko meka un peu ko zonga la partie est ya mboka na biso lelo tozali komona plus de 30 ans bandeko bazali ko kufa babala mer mais ba crime ezali ko salama lelo tozolo ba M23 lelo na FC bazali na kati ya mabeye na biso bazali ko continuer ko théoriser bandeko bazo kufa tongo midi pourquoi par-ci par là ba mort tozo komona na ba mineur ba innocent bana bazali ko kufa to ebité yo moko ozali envoyé ya nzambe to ebité est-ce que nzambe amekaki déjà ko solana yote ko ebisa biso jusqu'à quand kino kani maema so oyo ezali koleka na mboka ya partie est na biso ya Congo ko kino ko sila okoki kolobela biso nini sur yango. Merci de Roland Jeunesse, merci pour la question malamu mama le kana anu nzambe biso ngai au moins ma est eza spirituel moni Congo na zo mona RDC eza question à présenter eza question moza spirituel eza président Tshisekedi nzambe azui epo abimisa biso na place moko oyebi mboka oyo eza dirigé par un étranger eza